Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Béni. Tous à prêcher sur le renversement des hôtels et tous allés dans le sujet où les hôtels là songe. Dernièrement, moi petit récapitulatif na kolobaboy. Tout le monde dit que vie na yon dengo zaliwana ya biso ce que nazolba na yo c'est-à-dire ngape na zana kati na bino. Vie ya mutunyo surtout ezali dirigé par l'esprit. Esprit de mutu. L'homme c'est l'esprit. Mutu ezali esprit. C'est-à-dire esprit de salaka mutu. Ezali loko mosuste. Donc l'homme étant dirigé par l'esprit, au moins la lalaka, ozo bimasikoyo na lote na zokene. Et donc c'est ça l'esprit na yo sekoyo. Ndenge zo bimwane zo table nde yo nde esprit na yo. Donc ce qui est loko etangami na lola te na esprit te. Yo kozo eloko te. Ce qui na monde esprit balubi ke yo kozo libala te mama okoluka nko komona ngote. Tout est décidé là-bas. Zoto ce qu'on dit ko yakuzo un peu après. Ce que balubi ke yo okosala te na monde des esprits papa okoluka musala mama okomonda yango te. Tout est décidé là-bas. C'est pourquoi il faut ce koyo kokota na monde wana pour que koyeba makabuni ne lekanaga kuna pour que yo bumo no yensala bien. Zambe pe to isto mona ke makambo na bino. Zambe pe ayesi koyo pour que a diriger vie na yo. Zamba dirija ka vie ya mutu na mutu à partir ya esprit na yo parce que Zamba azali esprit. Kwa lobele usikoyo akolobele na esprit parce que Zamba azana munokote kwa lobela munoko yo yoka. Gana sana munoko Zamba selinga munoko yango na zoloba. Mais Zamba ya azana munoko Zamba azana corps physique te. Zamba azana corps spirituel. C'est-à-dire que pour Zamba lobela il faut kaka na esprit yo zanango. Esprit no wana siko sika zolobela na ndoto. Les zo la coucher. Alors wana ndesko Zambe azolobela yo. Kolalo na zoloba wana kolalo wana. C'est-à-dire o lali pongler mutu alala kapongi o lali vraiment. Ndesko yo o esprit no ibimisko yo o badi komona makao o esprit no badi kotala. O mena ko kolalo na zoloba wana esala makaboy. O moni mutu soki vraiment lali profondément. Ne te ba voyager ou bien même ba voyager te o ko zalo longo e ko lali par exemple pas ya noko. Tetengana kendek moi intérieur wana. Okomona parfois ce qui na lamuki na butu d'ailleurs c'est soulagé na c'est beaucoup de temps na voyager okomona quand na lamuki na zo que par exemple côté ya toilette na biso tout ça kana ngo ah bana mo boy na talamuki na oh ah te na bossa que na voyager ce qu'on a na Kinshasa te na ça pas boy donc on a vraiment olala qui donc ebembe c'est ça les wana des esprits ko ebimi obandisiko kotala makambo les wana desikoyo ozoyeba ke effectivement na lali alors nous autres nous sikoyo ebimi wana siko Nzambe sikoyo abandi ko tambola na yo tamsiko abandi ko lakiso makambo par-ci par-là c'est ça olala les olali wana desiko les esprit zubimi sikoyo zobandi ko tambola. Alors nous avons parlé nabasonge sikoyo tolobaki ba critères ya songe que ba d'autres nyo surtout et utake pa ya Nzambe dans la plupart 99% utaka pa Nzambe ba d'autres nyo surtout utake pa Nzambe et que ba d'autres nyo surtout wana ezana ba critères totangaki na bino dernièrement ba 5 critères wana na ko énumérer ce qu'on a zo sala tout pour que na kende mbango parce que ce qui na bani ko na ba détail belé finalement toxi ça te. Alors na tolobaki ke bandoto nyoso il faut qu'on classe yango tozana bandoto ya combat tozana bandoto ya caractère reproche tozana bandoto caractère ya orientation tozana révélation de bandoto orientation recommandation na révélation. Je vais aller rapidement. Dernièrement na kotaki en détail sur ce qui est il y a recommandation c'est-à-dire ordre wana de totanga ki dernièrement je crois il y a 2 semaines bandot il y a caractère il y a recommandation il y a ordre les rwanda de tumuna ki bino ndengeni na akab ba ibisaki na Nzambe kende boma batwa na nyonso tu ya akaba kaye arbité roi ina ko bomaite o ba fashion na ko boma yango te na bombango
nzambe asilikaki abomaki ye. C'est un ordre. Soki ozwi ordre wana nde totangaki na bino bandoto oyo nani caractère oyo ya recommandation. Nakozongela yango lisusu te parce que on a pris toute une journée pour ça. Premier critère, caractère, tolobaki caractère ya combat. Soki ozolota bapapa bamadi biso nyonso tu tolotaka bandoto wana olali ozali kolota eloko moko ya bien te bazolanda yo ezali violence ezali agression bazali koagresse yo na ndoto tomonaki mpe le tomonaki dimanche passé na Daniel 4:4 uro wana lera ya kobenga Daniel abi Daniel yaka tala makambo na loti biloko na moni c'est épouvanté bazolanda ngai alamuki yo roi mobimbu munene ozomona ke nzambe ndenge akitisaka moto oza roi oza munene oza na bagarre de corps mais lere ndoto koya oza mutu pamba bazolanda ozokima olamuki muruko oza roi mais qu'est-ce qui fait que ki roi na yo okokota nango na ndoto te kuna pe opesa ba ordre. C'est ça la grandeur de Dieu. Pour la question que oza pamba parce que esprit na yo eza vraiment esprit moko eza pamba ezali orgueil okokosa na orgueil te orgueil ne faut ezala enlever. Alors caractère ya combat il ekisi que okomona olali obandi kobunda na mutu oza nini ezali combat olali bazolanda yo peut-être na babeta yo ozokima ntango moko boye omwana kaka balingi bakanga bo pouf otomoki ezali caractère ya combat ezali agression balingi babeta yo bazoya bona tonga batsuba yo peut-être na kati ya butu ozolota omoni nyoka ezolanda yo nyoka okimi comme bana bobola moki nalali nalomoni ndoto ezolanda ngai ezali agression ezali combat elakisi nini tozobanda kokende boye puis nakotia mpe na kati interprétation ya basonge parce que sinon te on n'aura pas le temps elakisi nini nzambe parce que ndoto wana euti epa nzambe eloko il faut koyeba d'abord ke ndoto eutaki pa nzambe pourquoi nzambe azalakisi yo image wana pourquoi nzambe azolakisa yo eloko wana intérêt nini nzambe azolakisa yo eloko wana yo siko il faut comprendre nango ke eza nini eloko ya liboso il faut comprendre soki ozali na ndoto ya combat ezali oyeba ke tu n'es pas en sécurité eloko ya liboso il faut ezali wana ozali en sécurité te ame na yo ezali en sécurité te. C'est ça d'abord eloko ya liboso faut oyeba na biso mpe ke bandoto ezali na fond et puis ezali na forme. Forme sikoyo forme ezali nini bakokolanda na nyongo ezali combat mutu akokolanda na machete ezali combat okotambola bo okoyi na kati ya ndoto oza na mutu boriroke bo osala accident ozomona ke ezali agression ezali combat ekokozala boye oza na kati ya ndako ndako ebandi kosike esandi na ndako obimela wapi na fenêtre omoni ke ezali agression ezali combat nyonso to wana ezali baforme mais baforme nyonso to wana ezali na but moko mpo na kolakisa yo ke ozali en sécurité te. C'est comme mutu akokukufa mais mutu akokufa na bavwa nini mutu ekokoboma ye akokufa na sida akokufa na covid-19 akoki kokufa na incendie akoki kokufa basorte baforme voilà baforme mutu akokokufela ezali ebele mais fond petit final ezali nini mutu akufi nakanisi bozo comprendre forme na fond petit final ezali nini mutu akufa mais akufeli ezali nini baforme eza ebele akokufa na sida akufeli accident akoyeki na akufi na avion akufi na bateau akufi boye mais nyonso wana ezali baforme ete ezali nini akufi baforme mpe ebele on dit que tout chemin mène à Rome mutu akokende par exemple na poto akokozwa ezali nini akokende na bateau akomi na poto akokozwa avion akomi na poto akokende ozomoneka baforme eza ebele mais finalité nako ezali nini akoma na poto ezali ndenge moko na nini songe ya combat bakombat ndenge nalobi ekokozala sorte ebele okoki kokwea nini lokolo ebukani na kati ya pongi okoki kozala na ndako ndenge nalobi incendie ebimi ekoki kozala ozotambola bup otutani quelque chose
Donc nous sommes les élèves forts. Mais ma forme nous sommes but na ko pour nous l'actionner to osali en sécurité. Que osali calme que et loko moko ya mabe ezali ekoki koyela yo. Ezali déjà programmé na mode amolili pour eyela yo. Mais nzambe siko pona collection et loko wana akoyi biso par ces formes là. Sikoyo, quelle maintenant l'attitude que tu dois avoir? Mais comment mina mukanda? Papa, passez Job 33, 16, 17. Job 33, 16, 17. Zaba lobi boy. Soki omoni eloko moko ndenge wana. Agression moko ya ndenge wana. Voilà. Balobi nini? Soki omoni to banana na 15. Banana na 15 bon to na 16. Soki omoni sikoyo eloko ndenge wana. To banana na 15 elakisi nini? Il y avait déjà que ezali toko banana 15 papa nani to na 16. Voilà. Balobi que Dieu parle par des songes, par des visions. C'est-à-dire que, à partir de songe, il parle quand les hommes sont livrés à un profond sommeil. Dès que l'autre batubalagi makashi wana ozo ronfler wana, dès yo ronfler lokola bulldozer. Soko ozo ronfler tant muteur kuna, azo yo kaka ndeko ozo ronfler. Donc on lali vraiment on lali. Alors, sikoyo toket qu'on a 16. Alors il leur donne des avertissements. Et c'est des avertissements. Il y a tout le temps dans l'école. Ça va se dire que c'est des avertissements et mettre les soins à ses instructions. Ça va se dire que Keba Olotinin, Oloti et le Bukani, et c'est des avertissements. Si quoi y a avertissement, ce qui va se passer mon avertissement, tu as 17. Ce qui va se passer mon avertissement, et c'est le point d'année. Pour le moutoyer, afin de détourner l'homme du mal, pour que et l'okwana est comme la yote et de le préserver de l'orgueil. C'est-à-dire quand elle na orgueil que bon et sans d'autres, c'est ça. Ote na moni et sans d'autres. Et sans d'autres te. Et ça dit avertissement za bazo bisabi keba. Soko sele lokote et lokoyo ekoye la yo. Ekoye la yo. Okokufa. Et nous kange kokanga yo. Voilà un avertissement que Dieu vous donne. Osali aussi combat na kati ya bomoyi na yo, na kati ya vie na yo, na kati ya ndoto na yo. Ozu yango yeba kezeli avertissement Nzambe apesi yo. Qu'est-ce que tu dois faire? Lamuka. Tala ndenge ndoto omoni ndoto yango ndenge ye. Qu'est-ce que tu vas faire? Olbi bandeko. Comme na pesi bino exemple, fimo kwa lali aloti na kati ya butu na suki nyo sto elongo na mutu. Lera lamuka asali fiko ya. Oh, te. Ezali na ngo ndoto suki ezali. Sima 6 mois mais les raisons par ibisa qui est que keba ceux qui n'ont pas n'ayons pas kolongwa asale que orgueil mais pourquoi est-ce qu'on s'en base pour que hôtel ma olongolango okolongolango dengenini pla wana skoyo ekolongola parce que c'est les plats ya diable les filles wana zwa kiango ceux qui n'ont elonga kina mutute les la muka monika ceux qui n'est normal. Ce qui est normal, c'est ce qui est physique, mais pas spirituel. Parce que spirituellement, c'est pas l'ongola qui est. Mais comme ça, mis sur physique, attendez à Monica Sana Souki. Il faut qu'on détourne en gros et l'ongo. Qu'on détourne les alénines. C'est-à-dire qu'au lieu et ya, et que n'est pas Moussou. C'est ça détourner. Ce que le Moutouana a détourné, bon, c'est-à-dire quoi? Bon, il fallait quand on a cassé les détails, il y a du bon à commencer à côté Moussou. C'est-à-dire que pendant qu'on détourne les camboy, là il y a diable là, pour comme la yote, ce qui est long na mutité, il faut détourner en longue. Mais on peut détourner en dengenine par la prière. Parce que prière est capable, il y a kokota na monde mulili, il y a kolongole le kwana. Il y a kokota na monde mulili dengeni. Okokota na monde mulili à travers Jésus de Nazareth. Naïbi sakabino boy. Ce qu'on se le je prie au nom de Jésus. C'est-à-dire que au nom de Jésus. C'est-à-dire que Jésus se condamne à Zui et Sikawana. Jésus se condamne à Kosele Lokwana. Je vais un exemple là. Donc, pourquoi je un portable? Papa, pasteur, comme yo ke Kishasa, je portable, yo un bongo yo. Tu peux pas passer un bongo. Je un bongo yo comme pour na Kishasa, qui est pesant de côté. Est-ce que les n'a pas un bongo pour passer un de quoi? Est-ce que quand vous avez un bongo na? Bongo utinde. Na Lubumbashi place na zalaki mutapesi ngambo na ekozwa na pesi ndekwana
Donc na pesi mbongo wana na kombo ya moto ya pesi ngai. C'est-à-dire lolenge moko. Soko lobi o sambeli sikoyo na butu o lamuki o moni koza na combat. Basuke longo na moto. Baba o sali accident moto akufi. O bukani lokolo. Diplôme no eziki. Ba passer le loko na yo. Donc agression nyoso to. Zamba lobi ke faut détournango. Parce que salami na monda molili et salama ke quand les yo lalaki. Les yo lalaki ndenge ba déchiraki diplôme na yo. Ndenge yo lalaki o monaka ngo na molimo. Il faut que okozoka na molimo. Okozoka na molimo ndenge nini? Okozoka à travers une seule voix, c'est la voix de Jésus. Parce que Jésus azali nani? Jésus azali esprit. Jésus azali esprit. Jésus sikoyo aibise biso na mukanda na ye alubinini à mon nom na kombo na ngai okobenga na démon. À mon nom vous chasserez les démons. Sikoyo yo koibisa nzambe Seigneur yo lobi boye ke na kombo na yo na kobebisa démon. Na kombo na yo na ko chasser ba esprit mauvais. Nzambe pe yo lobi na ngai que tu m'as donné l'autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. C'est-à-dire au pesinga pouvoir na ba ennemi nyo surtout au pesinga pouvoir wana. Donc ndeko zeli wana ozeli na pouvoir wana o nzambe apesa yo mais ndeko sele na kayango te. Lero wana sko pona kokota na monda molili wana ko bebisa plan wana. On moni déjà que souke longo na mutu. On moni déjà que accident isalam. Mais yo na mutu kano c'est un accident. Yo siko yo kotele. Okobe le sko makele na Yesu, le sang de Jésus. C'est une force incommensurable. Makele na Yesu. Invoque le sang de Jésus. Et ça dit Jésus est moko. Okobe le nzambe. Seigneur Jésus. Nzambe nanga tata zalikolo. Luku mukebo masanzo ezongobe pa. Il faut commencer par adorer Jésus. Ko ipese lukumu. Tu es capable de tout. Zambi yo pesinga pouvoir. C'est quoi yo? Jusqu'au pouvoir na iwana zamba pesio. Albi à mon nom vous chasserez de moi. Zambe na kombo na yo. Na keisi koyo na monde molili. Muto yo azwa kisuki na ngai. Je reprends mes cheveux au nom de Jésus. Oh! Sikoyo. Nananga reprendre basuki wana. Ezali yo bien sali Jésus. Mais c'est Jésus. Parce que Jésus n'a kokota na monde amoli. Parce que Jésus a un esprit. Jésus ce qu'on dit ce qu'on lero kobele la ye na kombo na yo. Zambe na reprendre ba cheveux na ngai. Na kombo na yo. Na baby si plan ya diable wana. Parce que ezali plan isalim pour que ça dans 6 mois. Ezali plan. Ezali lokola agenda. Wana siko yo. Place ba inino bazali. Soki tata mwasi. Batata mwasi ba mwana makambo. Soki tata mwasi. Soki ba oncle. Comment déjà un agenda na bango que dans 6 mois ce qui n'est fait longwa. Bah c'est l'agenda na bango. Bah fandi sikoyo. Zamba ebi agenda wana. Yo siko lero ko bele la yo. Bi plan ya diable wana. Zamba na beli moto tumba. Plan wana yamba moto feu na komanda Yesu Kristo. Na beli makela na Yesu. Makela na ilonga et tumba ezikisa et consumé et analysé et paralysé plan wana feu na kombo de Yesu Kristo. Na kombo de Yesu Kristo. Les rois nous sambela. Ola muki na butu. Ozo na colère. Yo siko belogolo suki na mutu de kombasi. Okomi konfo. Est-ce que ça malam? Siko yo ozo sala prière ya kovanda. Zambe na ngai. Ezo de. Faut ça na colère. Yo, oui, satana. Yo, oyibi bon oyibi na ngai. Moto tumba. Feu. Na ba geste. Ozo sala boy. Feu. Na ba kulo moto tumba et tumba. Feu. Na kombo na Yesu Christ. Yo ozali na kolota. Lokola ndeko mwasi. Aloti boye. Akeye. Atombi nani voile ya mariage. Asa nango. Amoni tata mwasi na yaye. Azu voile ya mariage wana akena. Mais parce que ni bala na yet. Nakata ndoto. Yo sikoyo. Lero kola mukaboye. Otali place au chaque voile na garde-robe. Otali te. Voile na ngai zali. Wana ezala kindoto. Yo okende ko somba voile passe beaucoup bala dans 2 semaines. Au bon bi voile non na kata garde-robe. Te komasi moko. Sikoyo alali na butu amoni ba yesikoyo tata mwasi aye alongoli asufole wana kena. Pesa voile na ngai alongo kuna. Akepe na ngoko et puis alamuki. Mais zamba leki soki lipa no zotela wana eko sala mate yango wana voile bakena ngo. Mais yo sikoyo oso na muki. Okokota ndenge ni poke ni ko récupérer voile wana bandeko. Il n'y a pas de voie. Oya kokota kuna pour récupérer voile wana ezaka ka Jésus.
Parce que Jésus a un esprit. Naïbisi bino. Maman, la mouka. L'érika ko la mouki na pongwana. Ko c'est le que bon, oh pongi. C'est grave. L'affaire est grave. La mouka, tellement. Oh, bana mou boye. Hotel nanu d'autres bi. Eh, ya solo ko. Robe nangai, bazu ango. On a zomo noyo. Et c'est li papier à pamba. Robe ya solo. Mabala, libana ndeba memi wana. Oyo zomo na wana ki wote robe nangai. Et c'est li loko moko tisute. Il faut récupérer yango. Tellement. Au bandit ko pambola nzambe. Au bandit ko sambela. Ce qu'on obéit les âmes. On dit Seigneur, tu m'as donné le pouvoir. Ça va passer au pouvoir. Ça n'est là encore. Jésus, tu m'as donné le pouvoir de marcher sur les démons, de marcher dans ma scorpion. N'est-ce pas que c'est biblique ça? Mais est-ce que ce soit l'angoté pour Nini? Non. Dieu t'a donné le pouvoir. Dieu t'a donné l'autorité. C'est-à-dire, tata moi c'est ok bawana. Zamba lui qui t'a donné l'autorité sur toutes les puissances de l'ennemi. Zamba peut donc c'est le plus puissant que y est. Oya iko ibawana, ozali makasi kolekaye. Dieu t'a donné l'autorité, c'est-à-dire ozali chef na ye. Yo sikoyo okobele la sikoyo kombo na Yesu. Jésus na belelio, na kombo na yo, na keye, na arraché. Na ba cheste o arraché. Les wana. Soko za même na robe na wana na cadre de globe. Bimisango, chango na messe. Ça laisse qu'on prier prophétique. Zambe. Roba mariage au yangoy. Zambe. Na combo na yo. Combo c'est du kola pose. Na kayi na arraché la combo de Jésus-Christ. Aussi bien on arraché la combo de Jésus-Christ. Ce que c'est qu'on le dit que on arraché la combo de Jésus-Christ. Non on va arracher. Oui, et c'est lui. Les rois na papa maman. Zala na kimia. Belile makila Yesu. Au sambili ndengwana ou arraché. Zala na kimia ke zongi. Kozali sou komanke foite. Parce que Zamba lui dit qu'à mon nom, vous marcherez sur le démon. Yo béni comme naye au marché. Yo béni comme naye au reban mariage. Bon ce qu'on bangue sous ni. Ma bende sikoyo au sambelité. Ma bende sikoyo au béni comme naye souté. Ma bende sikoyo au ebisi Zamba que Zamba ke nous langai. Zamba lui dit qu'afin de détourner l'homme. Zamba perçoit avertissement. Pour que au détournant, yo sikoyo au détournant côté, yo sikoyo au sambelité, yo sikoyo fandi na yo. Il est pas les pays. Au comment on appelle 3 jours wana. Oui, Cécile, qu'est-ce qui se passe là? Oui, chérie. Non, kaka chérie. Na mwana ko ansele. Donc ngai na zodi ko bala yo zalaki na ansele kuna bibali. Eh, ngai te papa gati kaka monoko esili. Yo kende ki selete et loko moko te de bala pe ekufi. Bande ko botala nanu. Ngana kende na nga selete siko ya bisinga ke. On. Bazi siko yo. Donc wana ka la ti esprit ya mwana bwasi wana. Akena ngo siko yo alakisi ba camarade ya mobile. Ba téléphone abe tozo mona Cécile là on a ansele. Là, ah bon, c'est vrai. Zokante do kiaye, ala tie longi na yo. Aken na gosiko yo, na selwana afandi. Amile gisika ke pa ya bande kone wana. Oko yebisa mobile. Mobile akondi manda ite. Balu ki non, ba mona ki yo na sel na mi bali bozo s'embrasser. Siko mobile abomi li bali. Yo kanisika mobile muto abomi li bali. Te tata moi sinda bomaki anko. Lere ba binaki robu voile no wana. Lere wana nde déjà ki bali kendaki. Comment on était que non, voilà où on était le copamba. Amen. En fait, c'est pour dire quoi? Ba prière et combat, zamba utuko le bango bien que zali avertissement. Pour que bon Paul longo lango et comme la yote. Autre le bien mariage, et zali na musala. Ofandi, omoni, dès tout le monde qui déjà na binwana. Tout le monde de kumoko. Juste après ma collation de grâce, amoni marat na ye azui. A ce diplôme naie ake a chiffonné na babu au komi gozo diplôme boy aux autres la ba écriture les arts sous-souté na katan d'autres de quoi la moki ake a tiré tiroir à mon diplôme naie non papa quoi des arts sous diplôme te diplôme ndé ba bébé siwana ko fanda te les ko tala bo moni ke bon yango ofandi bon o ko so musala te diplôme déjà ba si ba bébé sang les wana ndenge moko o la moki place diplôme na uzeli ngwana okay aux yeux encore diplôme nazo di sango na sama kele na Yesu oyo nyoso tu ya muyini satana na kata diplôme na pambela na bébé sango na kombo na Christ na zu chiffon pourquoi on appelle chiffon tu sais il y a des prières prophétiques hein? Tu les fais na ba geste c'est biblique oui bi eloko moko boye nazo se rappeler ndeko moko boye oui bi mais la kutanga kumo na été
Les tozo bande misala tozo na problème fallait ba pese biso mituka. Mais les ministres wana wala sombe biso mituka musala azo freiner. Ce qu'on a bande quoi na to bande osambela na bango. Na biso bande mais ça le problème tozo na musala. Tozo na mituka te mais ministre faut sombe biso misala, asombe biso mituka vraiment azo koste biso ça fait 2 ou 3 mois tozo utiliser ka ba mituka na biso ça ne va pas. Ce qu'on est comme na kati ya bi papa to ça la prophétique. Ce qu'on a prié prophétique wana tozo sambela azu sikoyo contact moko sikoyo bibo tozo sambela zambe clé oyo bandele les asu clé te comme contact papa na kombo na Yesu Kristo donc nazo peso contact donc et c'est dit sikoyo mutuka il faut ba pese bino mutuka wana clé apamba a pesi biso contact na zu clé wana na bibo na yambiango na kombo na Yesu Kristo makambo zambe zalaka lokola liboma makambo zambe liboma soki mutu ateli makambo tosalaki wana albime oyo basali boma koma akokozwa clé ya ndako azopesa ya biko ezali kontaka mutu papa mama une semaine après ministre asigné mokanda apesi biso prière prophétique oyebi ndeko moko boye erango mpe bandeko makambo ebele ndeko moko boye ndeko mwasi prière prophétique botala ndeko wana bazana mobali na ye ntango ko boye bazwaki problème ya logement nde kaka bandako ya kofutela il faut bosomba bandako bosomba bandako nzambe apambula bino apesa biso bino misolo bosomba bandako bokende liboso poni boye ko sikoyo ndeko wana ntango ko boye donc mwasi bon comme tozonga nanu ndako tozonga nanu epai na bino anta baluka basaki na 3 enfants problème eza nango te botala sikoyo comme sikoyo mwasi azongaki epai na bango mobali azosi débrouiller na le temps kazwa nini bon mwasi soki mpe azwaki information ndenge nini mobali na yo soki tomoni na mwasi tomoni soki nini soki telefone ndenge makambo ezalaka tout ça makambo batelefone nakata nani wana nakozongelango si papa mama telefone ya mwasi kotala te telefone ya mobali kotala te eza bien te ezali te ke mpo ozosubtene mobali ezali te mpo esubtene mwasi mobali akozala na barelation mosusu oyo ezali mwasi na ye te mwasi mpe kozala na barelation na ye oyo ezali mpe botala nano toza na mama evange na ngai awa azogere makambo na ye na basi na mibali c'est tout à fait normal non sikoyo le sikoyo telefone ekosone le mosusu na yambi na yoki mongwa mobali oui madame nasikilika eni mobali abengi yo mais c'est fou oza liboma otala sikoyo ndeko mwasi wana asali nini baswaniki na mobali na ye ayoki sikoyo information ndenge nini azwi kanda azwi sikoyo album oyo lere babalanaki wana bafoto ya mariage ezalaki ebele bovini album mariage nyonso ezalaka na bafoto ebele na bavoile ebeloko eloko ebele azwi sikoyo album wana akei nango sikoyo nsima ndako azwi moto abandi sikoyo kotumba bafoto na kanda te azotumba bafoto nyonso wana sikoyo lere azotumba bafoto wana botala makambo mwasi wana aza ndoki asali azotumba bafoto moko na moko abi ye akozwa bolamu te ye akozwa mosala te ye azotumba foto moko azwi bafoto ya mariage wana azotumba moko azosakana maloba atumbi album mobimba ndenge wana parce que aza mobali aza motu moko makambo ya mobali nyonso tu ekufi misala nyonso tu ekufi na libala mpe ekomi problème mwasi sikoyo ekomi kozonga botala vi na biso ekomi boye nayebi te mpo na nini eske ezalaki mpo nasalaki boye mais osalaki ndenge wana mais otumbi obomi libala obomi bafoto obomi tout ce que vous avez comme relation obomi sikoyo okomi kose plaindre salaki prière prophétique aza kosala aza kotumba mais kotumba wana donc tu brûles quoi mais tu brûles pour les photos tu brûles na maloba zoloba na maloba mais il a tout tué la femme a tout tué vous moni makambo ndenge ezalaka ce n'est pas bon ça ce n'est pas bon la prière prophétique alors la prière prophétique elle est très importante oui j'ai parlé des véhicules ce qu'on leur rende quoi na apesi biso mutuka wana apesi biso clé quelque temps après on a eu la voiture tout ça c'est qu'on a voiture wana alors lorsque vous priez ça n'est pas prière prophétique celui makambo a voile vous priez vous voile okoko benda ngobi j'arrache voile nanga na kombo na Jésus Christ la wana obeli makile na Yesu dobi natumbi
tumbi ba plan nyonso ya diable wana na kombo na Yesu Kristo. Ndenge kosala ndenge wana pe ndenge kosala ekotumbama. Mais le problème c'est qu'il faut kosala yango. Il faut prier afin de détourner l'homme du mal et de prélever de l'orgueil. Koza na orgueil te. Otumbi yango afin de sili offandi libale no ezali na bana ko makambo diplôme ne wana pe ezali okobelela diplôme ne ekozonga okozala msana mais soki osambeli te diplôme ozomona wana ezali ya fort. Amen. Voilà. Donc voilà, je parlais de prière ya caractère ya combat. Ce que peut te continuer wana totanga nanu mukanda ya Job, Job 3:17. Comme ça, on a continué ce mercredi. Job 7:13. Job 7:13. Tout le monde connaît Job 7:13. Voilà. Au moins, dans Job 7:13, quand j'ai dit, mon lit me soulagera, ma couche calmera mes douleurs. Wana Job azoloba, albisto ngana zoloba ke. Boy bi kisu mutasa maladi. Ta oyo Job déjà va frapper azali maladie, azali moyenté. Azui cancer, a quoi boy mabe, donc Job, boy bi kaya Job ndenge va frapper ki na malade. Ce que Job azoloba ke. Ah, moi boy bi kisu mutasa maladi. Posa zalaka nini? Kaka lalat. Parce que oza maladi kovana na kiti boye ozuku nango kilo. Ce que mutaza maladi posa zalaka ka moko akende ami etendre na mbete. Potani ce que Job azoloba boy. Quand j'ai dit ce que nazoloba ke mon lit me soulagera. Nakende kola la tana mbeto, beto soulager ngai. Ma couche calmera mes douleurs. Les mususu toki na ke ko se coucher. Na lali ba douleur nga nazali et possible. Toka ni siko na 14. C'est alors que tu me ferais par des songes. Bomoni et que tu m'épouvantes par des visions. Lorsqu'il y a des gens qui sont alal, azwa ta pongi, passe le kimingi, je vais moni passi, abi bandi kona kenda ta kolala. Mais si quoi au lieu qu'alala, azwa pongi, lorsqu'on va songer bandi ce qu'on ko effrayé, basonge ya mabe, basonge ya bazolandaye, basonge na kutisha mutu wapi. Soki na vandi boye, passe na motema, zoto passe. Na kende kolala boye. Mpasi sous basonge sikoyo moyen ala les athées songe ya mabe qui m'effraie abi zambe dotami na kufa toke na 15 bomoni basonge ya mabe toke na 15 alors je voudrais être étranglé na lingba étranglé na zambe bomanga na kufa je voudrais la mort plutôt que ces autres na likutu liwa bomoni place songe ya mabe ko kotinda moto les songes sont très importants je basol banini kayawa zote za malade moyen te na fanda boye mabe na kwanta boye mabe na sala boye mabe ah bandeko nakenda ta kolala esulager ngai na le katana pongi le da kesu kwa lala kana pongi ndesi ko machete zo landaye ba diable bazo landaye ba parmu asutuki mais alala mabe afanda mabe nda lobini nzambe zo ata motema na ngai étrangler ngai na linga ta luwana kufa. C'est quoi ça? C'est pour vous dire que na kati ya basonge il y a combat, ça préfigure l'avenir. Ndega zo mona wana sikoyo amoni que non, liwa sikoyo désolé da bizambe bomanga kasina kufu. Parce que basonge ezali sikoyo ezola kiseke liwa ezoya. Basonge ozo lota bazo bomayo, ozo lota malade ya makasi, ozo lota boye. Soki ozo longela lokwana eko komela yo. Tomona ki Joseph alota ki akomi mokonzi. Akomaki mokonzi. Et loko kozolo tawana, ce que zeli abe ekoko kisama. Mais loko ya mabe, ce que ozo seli pe loko te ekoko kisama. C'est pourquoi d'autres nyon surtout ya mabe ozo lota. To tipo lo bangwa wa sala nini telema bela komba na Yesu, bela makila na Yesu, benga na ngolongo lango ekoko kisama te. Mais oloti ndoto ya bien. Olali boy. Comme exemple mon appelle ça ya film ko alali aloti fiasse mo boya ya balié bake akekuta na belle famille wana ndatu akitoko bafandi soko lotindo to ndengwana okusala nini yamba yango olamuki nzambe oyo ngana zu spirituellement sikoyo elata zoto ndoto elata nini elata zoto osambeli ndengwana otikala pe wana te ozana makasi bima lobi na église zo offrande nzambe merci nzambe Zabo pesinga libala. Parce que nous connaissons surtout les d'abord spirituels. Libala aux yeux spirituellement. Yo
koloba te que non les kaka nde koya de sikoyo ngana ko pesa action de grâce te. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez. Mais il faut croire que l'Ibaloana, aux yeux en go, il y a une offrande. Pasteur, en tout cas, papa Sambelanga, le nazi, d'autres à Kitoko, vraiment, Zambenayo, à Telema, on a vu dans d'autres wana et Kokisama. D'autres salanini, et là, t'as Zoto, offrande n'a rien de personne ensemble. Donc, tu te dis, hé, Zambalola, tout est spirituel. On bakanga, on a monde à moulili, il y a monde d'esprit et Kokisama. Les kambamo ya loti ndoto elata zoto na kombo nesu tusambeli bongo amen to sambeli zamba lola oya peso yango ndikoyo oyo zu yango na ndoto ekokokisa mesiko na ndenge ya mukili au juire pe lokola batulusu bajuzaka. C'est ça en matière ya ba prière ya combat na caractère ya combat tokani malamu bon toleka na kusuka wana toleka na deuxième caractère. Tu vas continuer. Je croyais terminer aujourd'hui, mais moi, je suis exaté. Alors, tu as déjà critères de révélation, tu as critères de combat, tu as critères ça va permettre critères de reproche. Dans d'autres mots, c'est reproche. Zamba sali ko reprocher quelque chose. Et donc comment boyo sali Zamba se pili nangote sikoyo Zambe atali ko reprocher yo. Ezeli bandota moderni. Biso nyo to l'autre bandota wana sina lo biango. Okofanda boye ozana yo zo lota. OK, ko sukula mai. O chema yo za salite na zote. O bande ko sukula mai boye. Parfois o chema mai na douche. Olingo okende loboko boye pour que obimbisa mai boye osali faux pas obeti cantine boum manyo se sopani osokolité. Et c'est un message. Mais pour nini yo lingo sokola mai osali faux pas cantine kwei. What is que zeli ba forme? Ba forme zeli ebeli a reproche. What is zeli reproche? To mona kango ngapele sina lotango. Okolota boye buke na salle ko bossa l'examen. Les douanes bato bano ko l'examen yo zulu ka papier au stylo. O bandi ko sala boye stylo to komate. O bandi ko sala stylo ko ndenge nini? Tata minute sole. O tsinga pesinga stylo te na sana ngote. O sala boye. Ti la suke tikele 3 minutes o tumo boye ko peso stylo. O na stylo. Siko o bandi ko fete boye. O moni questionnaire ba pesika wana e bungi. Mais questionnaire ngo ezala ka. Ti et s'il peut bazupe ba feuille au sala examen. Na éviter ce que pas na bino ko tibolo ki bloka ndengwana. Ba buso ba tibolo tango. Oui. Ko ki ko zala bozo kende bazo lo kabatu par exemple ezala na misala ozo lota. Ozo kende bu bokomi boye oza mulongo. Ba bandi ko kota moko. Lele komi tour na yo bakangi ba bino sikoyo esili batu bake pause. Kaka lere ngana komi a pause. Te esili to kangi wana zonga mugro mususu. Ezali forme. Mais pourquoi kangai? Nyoso toana ezali message. Zamba zo peso message. Yozo kende boye na pompi, OK na kopo, faut la mai o mel bien. O fongola bo o moni bou. Ça te va bien bou e katani. Mai ekei, ndenge nini mai ekei? Mai ekei po na yo ekei. Otali boye. Qu'est-ce qui se passe? Ezali ba sorte belé. Ozo longwawa. Ozo kokoti na voiture. Ozo kende quelque part. Okomi bo alors que bazo sur quelque part okoma na zele boye bouchon moko akusakana te. Moyen pe opumbo ezate. Oza bloqué wana okomi. Nyoso to wana ezali ba forme ya reproche. Elekisi nini? Okosala nini? Ba forme eza belé na koko tang ba forme ko zala 1000. E koko zala ozana ndaku ozo bima boye. Olingo bima na ndaku boye. Okotsa clé boye boup. Ozo fongola mate. Parfois bandi ko fongola boye, les autres tourner boye, boup clé katani. Clé katani, c'est comme moyen porter fongola pe ozate, oza bloqué. Ozo mona ezali ba sorte ebelé, ba voix ezali ebelé ou ozo mona ke eloko moko o ezinge salama eza salamate. Ça signifie quoi? Et là qui si que Zambe azali ko sala yo reproche.
eloko moko na vie na yo eza salema eza bien te. Vie na yo ozotambola na bopeto te. Ta vie n'est pas saine. Nzambe azali saint. Azolinga bana na ye mpe bazala saint. Mais yo makambo osali wana ozali saint te. Nzambe alingi ochange. Au fait, Dieu t'appelle à la repentance. L'heure wana sikoyo, soko moni nzoto ya ndenge wana. Qu'est-ce que tu dois faire? Tu te réveilles. Yo moko siko tala vie na yo. Okomori ke na vie na yo eloko moko ozosala bien zate. Okozala na makambo basiri, okozala na makambo muyibi, okozala na makambo lukuta. Eloko ezali na yo na katikati la période wana. Soko otali tu vas te reprocher quelque chose. Okomori ke eloko ezosala les apiétés. Mais Dieu est en train de te parler pour que vous changiez. Et c'est une forme de avertissement. Et c'est une forme de reproche. Jésus te reproche quelque chose. Je ne sais pas que Jésus te reproche ceci, cela. Tu n'as pas vie. Tu n'as marié. Tu n'as pas que non. Tu as reproché de bocheté. Il y a bien en bas. Mais tu as reproché peut-être. Il y a kanda aussi la kate. Bomoni, mutako kozala na musala azali bien, moi c'est mais Zambe lui reproche quoi? Zambe lui reproche que alinga atame une mauvaise relation. Zambe azo reprocher peut-être que non, azo semble les sous te vie na ya prière kiti. Zambe azo la kise ba message en dengwana. Dieu te reproche quelque chose. Okoki kozala pe ozo mata tu te retrouves quelque part na ngomba, sikoyo olingo kita otali na sikuna. Moi, place pour traverser, ça moi singa moko muke. Ce que vous tambola, na moi singwana, ne to koye na sekune zeli bulu makasi, donc ozo banga e bande ko na koye, donc ozo mona Dieu te donc ozo mona que tu ne sais pas avancer correctement. Pourquoi tu n'avances pas correctement? Parce que Dieu est en train de te reprocher quelque chose. Les gens vont reprocher quelque chose. Qu'est-ce que tu dois faire? Tout ce que tu dois faire, c'est te repentir. Dieu est en train de parler, il faut changer. Donc, état naïo spirituel les habités. C'est quoi l'état spirituel? Il faut tout comprendre le lokomoko. Ozeli na kati andoto. L'ersko lingo sokola. Omonike maïezate. Ou bien savant. Onika kozo savant. Les cas kozo lokuta savant bopo onika boup. Savant et longo na maboko kwei. Parce que wana na ba poto na ba douche ya mabe wana. Finalement otiki osokolité. Et donc onini osokolité. Ezali zoto yote. Sikoyo eloko nini osokolité. Ndenge wana sikoyo ezali zoto yote. Parce qu'il faut pas confondre. Physiquement osoko sokola zoto. Mais l'air osasiko na ndoto. Olingo sokola mai esili. Osokoli zoto te. Zoto osokolité wana, ce n'est pas ce corps ici, c'est un corps spirituel. Est-ce qu'on se comprend bien? Mayo lingako sokola na ndoto wana, ezali zoto tele mususu yakola mukabobi. Ah, mais ngana za propre, pourquoi ngana sol? Ezali propriété o ezali le corps spirituel, c'est-à-dire c'est ton esprit. C'est ton esprit qui est souillé, c'est ton esprit qui est sale. Les lingako sokola na ndoto wana, lingako sokola na ndoto ete, lingako sokola de esprit na yo. Parce que ton corps, le corps c'est quoi? C'est l'esprit. Donc, na kata ndoto wana, et le corps c'est l'esprit. Pourquoi on a construit l'esprit? Parce que l'esprit est assuyé. Parce que l'esprit est l'ongobanité. Parce que makambo esprit nous est habienté. C'est pourquoi Zambazo la kisao que kende sokola esprit na yo. Bongo la vie na yo. Ça la repentance. Ce qu'on a des abatindio na ndoto, au keipe, au super cantine, on a mimoni na kei, au mimoni negeni nana tindakio. Nana chaque esprit wana. C'est Zambe. À la question au kei, au super cantine au commis na douche, au jusqu'au maï faux sokola. Nazo répété que zoto yote post zoto wana zoto wana esprit wana et ça peine zoto non c'est un corps spirituel lors une gosto kola yango desko mai esili c'est-à-dire que otikeli na zoto otikeli na salité lero kola mukawana Dieu te fait voir que omoni esprit no wana osokoli yango te c'est que osaka kana mbito na esprit makambo zo sala esabienté. Donc il faut changer l'esprit. Il faut changer le comportement. Il faut bon guana. Et c'est dire reproche zabazo salayo. Et c'est dire langage zabaza ko ibisayo. Koti kala bon côté, on a muki boye, on moni ko za bien, zamba ibiso ile ka moko boye, on moni na douche sokolité, on ningo sala boye salamité bon, moi je suis bien.
costume, cravate, ma femme est là, les enfants, les quand d'autres. Si tu ne changes pas, Rabbi lui ne change pas. Mais yo, il faut changer. Ce qui se yo, ils ont changé. Qu'est-ce qui va se passer? Zambe a reproché de sous-souté à Kubwaka yo. Denga Bwaka croix Saoul. Et c'est le cas yo. Ils ont reproché mon sala boy a changé. Sala boy a changé. Oui, ça yo continue à kolomba. Tamo au kolemba. Zambe paye à kolemba. Ah, muto nazo ibisa changé. Te afanda na ye. Donc ce qu'on Zambe na bolingo na ye. Alinga qui n'a changé. C'est quoi zo ibisa zo changé te? Akotika. Les rois ne se connaissent comme kusala ba prière zo ke dans les vies. Zamba zali sous connaître. Zamba a reproché au changer au lieu de changer. Changer, a reproché au lieu de changer. A quoi ça la nini? A quoi fondre naïe? Au comme ce qu'on semble ba prière nous sur les autres dans les vides, aux semble les autres dans les vides. Rien ne marche, rien ne marche. Voilà ce qu'on dit au Kolobaka. Vraiment vie n'a pas de mais Zamba t'avait reproché. Zamba t'avait dit changer au lieu de changer. C'est pourquoi Zamba n'a pas voulu payer. À celui qui n'a pas payé à Fandi. Et donc on paye 5 000 boy, 20 000 boy. Ba reproche wana basala kango na ba chrétien nyoso tuté ba chrétien nyoso tuté basala kango zamba pesa ke reproche wana na muto déjà asayi binzam oya asayi le bien du mal azali ki bien nzam azali ko se comporter bien mais tant moko boye a pengui abandi ko sala vie a bien te bala mo bo nzamba zo responsabilité papa ndenge to bandeke no ezali boye te sala sikoyo okomi ko sala mabe zongela vie a boye zongela vie a bien wana te bazo bisa muto wana mais muto ya bongwana te muto yo ye ayeba Christ te muto yo bako bisa muto te a changé ndenge parce qu'il a toujours été comme ça. On peut demander à quelqu'un de changer ce que déjà zalki na bilak malam c'est quoi combien de bisali mabe ba te zongela mais ce que muto déjà zalki na katambe ay binzambe te makambone bon on va lui reprocher quoi parce qu'il vit na yete makambo mabe wana. Donc, aux huit reproches en dérouana, sache d'abord que tu es un enfant de Dieu. Zamba lingio. Zamba lingide, aux ongandé n'angambunaye. Zamba lingide, au changé. C'est pourquoi Zamba zolbake, mon peuple périt par manque de connaissance. Bilo konyo so bato baïdi en côté. Baïdi en côté. Akola la kolomoka. D'autres, ils ont d'autres. Mais non, d'autres, ils ont d'autres. D'autres, ont message. Dieu est en train de te parler. Zamba lingio, a lingio changé. Il te parle, il te conseille. C'est ça, c'est ça. Papa, tu as un peu tu as un fils que deux versets, comme ça, tout ce Katawan. Tout on a Matthieu. Matthieu 27, 17, 19. Matthieu 27, 17, 19. Matthieu 27, 17. Comme ils étaient assemblés, Pilate leur dit, lesquels voulez-vous que je vous relâche, Barabbas ou Jésus, qu'on appelle Christ? Oui, oui, place oyo. Bakangi Jésus. Ce qu'on bakena Jésus pas Pilate. Pilate a le binin. Pilate a le que bon, Pilate ce qu'on y a lingo tout na bat. Bolingi ce qu'on y a na Barabbas na Jésus, toti kanani. Tokena verset 18. 18 est sur le babo. Car il savait que c'est par envie qu'ils avaient livré Jésus. Parce que Pilate a dit que Jésus a celle qui n'est pas côté, mais c'est le cas qui a livré Jésus de Bastille qui est. Donc il y a 19. Pendant qu'il était assis sur le tribunal, Pilate a terminé le tribunal. Quoi ça c'est Jésus? Sa femme lui dit, moi si il y a Pilate, il n'y a rien entre toi et c'est juste. Elle lui dit, il n'y a pas problème entre yo et c'est juste. Jésus il est juste. Aujourd'hui, j'ai eu beaucoup souffert en songe à cause de lui. Moi, si Pilate a dit, Lélo, n'a comme na boutou na songe à cause de Yamutoy. C'est-à-dire quoi? Zamba a quitté na lola. Pilate a l'engagé Jésus. Zamba a place pour moi, si Pilate a dit, bata, yo moi ça Pilate kende yebisa Pilate. Jésus wana, asali juste. Na dingité eloko moko. Oyoki. Wana moi ça Pilate. Aujourd'hui j'ai souffert en songe. Allez, fandao. Obi songe, okokoma ata oza roi, okokoma bébé. Soki ba biso lia mabelo ko. Na songe ozana makasa ata mote, pota la ba roi, na songe ndenge bakoma. Moi c'est mobimba, moi c'est ya Pilate. Fandao ba fand na songe. Kende biso mbali na yo. Amekate. Oyoki.
est-ce que moi c'est longwe ti place peut-être azalaki mobali nanga oui moi c'est nanga papa pardon mutoyo azali juste komekate azali le côté vraiment botika ye azali muto nzambe azali juste azwi yango wapi na songe bomoni reproche zamba kiti kosala reproche kolbe hey amekate Jésus wana azali nzambe Jésus n'a rien fait, c'est injuste. Amen. C'est ça les reproches. C'est pourquoi nous avons besoin de bon amukili, comme on a reproche, nous avons besoin de la Bible, comme on a on peut reprocher quelqu'un. On va maintenant aller dans Genèse 31, 24. Genèse 31, 24. Genèse 31, 24. Comme ça, on va arrêter là-bas. Genèse 31, 24. Mais Dieu apparut la nuit en songe à Laban, la mère-mère, et lui dit, garde-toi de parler à Job ni en bien ni en mal. Oui, bien, c'est quoi, Laban azalaki, nani, Jacob azalaki par Laban. Afin de connaître, Azuba sinemi balé. Akimi, c'est quoi, Jacob, c'est quoi, a commis kozonga, c'est quoi, et pas na bango. Lorsque Laban a constaté que non, et Job akimi. Et Jacob akimi. Jacob akimi, Laban naye, Laban nemi c'est-à-dire Bananaye, Léa na Rachel, Naba kokone, c'est quoi Laban a bandi kolandaye. Azui armé mobimba, azui bâtonné, a bandi kolanda Jacob. Alandi, après 3 jours, a commis ce qu'on a dit quoi comme place, Jacob a zéli pour qu'il a kangaye. Pourtant, le secoyo, Zambe secoyo, Dieu apparu la nuit en songe à Laban. Songe bandeko, mais vous oubliez que Zamba ne pas songe. Pourquoi? Vous oubliez que songe Jésus n'était pas Zambete. Ah, vous oubliez que Aluvina Laban n'a pas bien la songe. Beaucoup secoyo, c'est toujours le même Dieu. Secoyo, l'air Laban a dit comme place Jacob Azali. Dieu secoyo apparu la nuit en songe. Nabutu, l'air Kakbola la Kawana. Que Dieu apparaît en songe. Zambe a en songe. Parce que Zambe Azali esprit, à Kolobelebino pas qu'on a esprit. Zambe apparaît en songe à Laban. Laban Zakolala, Zamba ye. Zambe Zolbanalaba en esprit. Parce que on a esprit à Laban pe d'esprit bimi. Garde-toi de parler à Job, à Jacob, ni en bien ni en mal. Abi Keba. Naïbi que l'air tongue au na Jacob. Keba. Kolobana Jacob, ni en bien te, ni en mal te. Wana na wapi na ndoto. Tolo biso su na ndoto. Oui, na ndoto. Oui. Aloblé na ndoto. Si qu'on les razus koyo reproche en dengwan babi komekate koloba na Jacob ni en bien ni en mal te. Ezali instruction sur na ndoto. Mais tolo banana. Pourquoi Zamba linkuto alobele en bien te. Akoko lobele en bien. Zamba pambola yo kende malamu tout ça mais Zamba boyi kutu alobele en bien. Pourquoi bisanga pourquoi? Parce que bien wana iza lukuta. Na ibisi bino exemple moko papa je crois que de nazo site. Tata moko boye ayena mwasi na ye na banque a 5 crédit ba PC crédit à $15,000. Abimi sikoyo na banque sikoyo pour que bakende ko nandako zokande bomini na banque soki mutu aza na gisha banque bato mosusu bazalaka wana azosala semblant premier po azoretire mbongo mais zokande azotala yo amoni ndenge bazopesa mbongo wana atali amoni ok aza na baninga de libanda wana telefone bango abi bon ok alative sta vert namoni azwi mbongo tout ça ok sikoyo bato ne wana sikoyo basali nini moko azalaki na kechi sikoyo amoni ke ndenge babima boye comme ça na voiture te parce que la besoin ya voiture mutwana ya kaka na cash kaka net semblant boya telme oui patron OK what ah ça vite na kati OK c'est là zoka de coup monter aye sikoyo akoti kostima ya ketchuan moi c'est na mon père bon onyo surtout moi c'est atia na sac chauffeur a démarré wana Mr. Nazargi liboso wana bonjour mon grand frère, bonjour petit. J'espère que c'est grand frère n'est à solo. Zokande lukuta. Ça c'est mon grand frère hein, moi na tata. OK. Alors baka ndenge wana pona ko tromper bango. Wana pe à côté. L'air c'est comme bando kenazela.
oyo ya côté wana de faux grand frère wana abimisi munduki alakisi bango abi oyo ya kobouge nazobomia kaka sikoyo abimisi vraiment munduki bakamati nzela balongwe ti baka aéroport bakiti aéroport ti bazokende sikoyo baleki sikoyo aéroport bake sikoyo bakoti nzela ya maluku sikoyo quelque part wana sikoyo bakoti bamwa nzela ya zamba wana atelemisi mutuka wana sikoyo babandi koyebisa babi bon tiaka choisir ou bien okopesa biso mbongo wana okei na yo de toute façon mbongo nakozanga mpo soko oboyi nakoboma bino mbale nakozango kaka donc nazwi yango nabomi bino et puis avant nabima d'abord tozwi mwasi na yo toviole ye et puis tozwi mpe na mbongo tokei ou bien soko olingi yo moko ozwi kaka na malembe opesi ngai yango bopona bolingi nini wana sikoyo abimisi munduki sikoyo bokoloba nini batali na zamba bato na minduku bato wana ndenge bazobema makambo bakeshi ndenge ezali azwi kaka bi te boboma biso te bozwa kaka mbongo bopesa biso kasi mwasi sikoyo abimisi mbongo $15,000 apesi bango botali sikoyo basase wana babi bon mama papa ngai naboteli bino mbongo te bino mbongo te bopesi ngai yango te donc pambolanga quand même na mbongo na yo comme ça nasala yango mpe eloko malamu papa zwa kaka nzambe apambola yo esala mosala malamu est ce que lipombo wana eza ya solo yango te nzambe aboyi alibi laba moto azoyi na jacob jacob azolanda mpo aboma ye sikoyo alobele en bien ata akomi alobi ke laban nasepeli na yo nzambe apambola yo na bana na bana est ce que wana eza lipamboli ezali malédiction donc azoloba maloba ya mapamboli mais au fond de son cœur ezali nde malédiction parce que bible ezoloba ke l'homme ne peut donner que ce qu'il a eloko aza nango na motema ezali likunya ezali kanda maloba nyonso akobimisa wana ezali ya likunya ezali na kanda meme soki ya mbelire yango kende malamu na bakoko bofanda malamu te azoloba nde mabe wana ezali nde mabe nde tomonaka bandoki soki ale motu ye kutu nde moto azolela makasi bokundanga na ye azolela kutu koleka na bino nyonso mais ye kutu moto ale ye amen bon tokataka bana nakanisi sikoyo mercredi tokokontinue na ba révélation mosusu comme ça to mercredi tokontinue soki nasilisa yango mercredi dimanche prochain tokontinue sur la sorcellerie comment aussi interpréter songe parce que tolobi déjà déjà pour comprendre comment il faut interpréter ba songe mais tozongela yango lisusu mercredi tozongela yango mpe lisusu dimanche pour que bosala relation ezali comment songe ya kointerpréter songe ya kokozala codé comment est-ce qu'il faut que bandingini badékodaka yango eloko nyonso bayekolaka soki bomoni Joseph abandi kondimbola bandoto ce n'est pas par hasard parce que Joseph ye moko abandiki koyeba kointerpréter bandoto te lorsque Joseph ayoki ndenge bainterpréter bandoto na ye lere alotaki aza na bagrand frère na ye bake kozwa bashome na zamba amoni bashome nyonso ya bandeko na bango nyonso tu ezokumbemela ye ayebisi bango ndoto abandi kutu koyeba teke elekisi nini bango nyonso ko balobi bon elekisi ke yo okokonza biso okogouverne biso Joseph ayoka bi bon donc soki na ndoto eloko na ngai ekumbameli eloko na bango c'est que eloko ya ngai ça suffit que ezali ngai donc eloko na bango elekisi ke ezali bango donc soki eloko na ngai nzete na ngai bango ekumbameli soki pa nzete na bango ekumbameli nzete na ngai c'est que elekisi ke bango te batu bakumbameli ngai bomoni koma abandi kososola sikoyo ye moko koma il faut interpréter basonge lere ekosala nzoto ya mibale abi papa naloti sanza naloti moyi na banini bazokumemela ngai ayikoki lisusu papa alobi yo olingi osakana olingi oloba ke ngai na mama na yo na bandeko na yo tokokumbemela yo Joseph avanda abi makambo eza ndenge nini donc balobi ke ngai donc soleil elekisi papa parce que ezali munene ezali puissant sanza elekisi mama donc le 11 wana ezali bafrère donc sikoyo soki biloko wana
soki papa elakisi étoile po bango bazogumela elakisi ke bazogumela ngai c'est comme ça qu'il faut interpréter d'autres abandi mpe koyekola c'est ainsi que azoyekola comment il faut interpréter d'autres c'est ainsi que lera ye kokoma epai ya nani epai ya pharaon ayebisi ndoto en fonction ya oyo ye déjà ayebaki oyo bayebisaki donc comme ndoto wana se répété 2 fois bomoni fois ya liboso oyo baplante egumbebelaki ye na oyo ya mibale oyo soleil nanini bagumbebelaki ye soki ebimi 2 fois c'est-à-dire que c'est arrêté na monde ya lola ekokokisama yango sikoyo nde ekokokisama sikoyo ozomona sikoyo azosala corrélation wana on va faire cette corrélation na bino comment il faut interpréter votre prochainement mercredi na dimanche avant de clôturer pour que vous ayez l'idée ya koyeba que soki aloti boye elakisi boye si vous vous rappelez encore nani dernière nani prédication tosalaki ya roi Nebukadnezar lere sikoyo bazondimbolela ndoto wana ezali interprétation ya bandoto lere bazondimbolela ye na Daniel komoni zeta munene wana zeta wana ezalaki munene biloko nyonso na kati zeta wana ezali yo parce que yo mpe oza munene yo osali roi omoni koza munene bato nyonso bazogumbemela yo omoni zeta wana mpe eza munene bawazo biloko nyonso ezali nsima na yango bazolia kaka likolo nango wana donc ndenge bakati zeta wana elakisi ke yo mpe bakati yo donc yo ozorepresente zeta wana c'est comme ça qu'il faut ça la corrélation faut se transposer pour voir comment est-ce que okoki kozwa message en d'autres amen tokozongela yango tobetiliza maboko sikoyo tokotelema mpo tosambela boeskize miniti elekaki mate yango ezali tellement kitoko nayebisi bino ke ndenge bazobenga ngai ndenge bazosepela na mate yango ndenge tout le monde m'appelle papa mate wana vraiment eza kitoko papa toyebaki te papa soki toyebaka pasteur soki toyebaka ozalaki wapi mate ya boye toyebaki te tala ngai naloti boye bamosusu bazotina ngai na bavoice mail papa tala ndenge ngai naloti elekisi nini papa ezali awa na por telefone etondi bon tota bien vraiment nzambe asunga tosilisa yango comme ezali na télévision comme ezorépété chaque jour comme ezali mpe na Facebook moto azolinga akoki kokende kobanda koyoka yango mpo ase rafraîchir mémoire comment ndenge nini akoki kosala parce que plus de 100 personnes nakorépondre ndenge nini mais tout le monde est content que mateya wana bato esungi bango mingi ezali eloko moko bato mingi bayebaki te bato mingi babandeki kaka langage ya ezando donc ezoko eza inutile or ke vi mobimba nde place ezali satan azali kosipa bato bayeba te ke vi na bango ezali wana tomoni yango na bino tozokontinue komoni yango na bino mais Dieu apparit la nuit en songe à Laban nzambe Laban alali mais nzambe alobi le nzambe azali esprit akolobeli yo kaka na esprit ndenge olalaka wana nzambe mpe azolobeli yo kaka na esprit nzambe areproche yo osokoli mai te mais mai wana ezali kosokola nzoto physique te nzoto spirituel c'est que esprit na yo eza bien te osokoli te nzambe azodemande yo osokola parce que esprit na yo ezali saint te kosokola esprit ezali nini kosala repentance makambo ozosala ezosepelisa nzambe te tala nani vi na yo ozosala nini po ezosepelisa nzambe te obongwani nzambe ayambi yo epai na ye oboyi kobongwana nzambe akopasala nini akotika obanda kosambela bapriere ezokoma epai nzambe te tozosambela tokosala 3 intentions ya priere intention ya liboso touti komona epai na bito obuti komona sasa yipike nzambe alobaka mais il faut nzambe sikoyo asosola yo nzambe apesa yo esprit vraiment ya koyoka ye bayaka koyiba bandoto nayebisi bino vraiment ndeko mwasi oyo akoki kozala aloti abali azwi mfwale na ye ake abali soki satan amoni ndenge wana soki ndeko mwasi oyo alamuki amoni ndoto oyo malamu akoriske asambela asele priere yango peut-être na église wana sikoyo moyen biso tosali kozala te parce que asa asele yango na makila na yesu to pour ye ayeba yango lisusu te pour ke akende kosala yango aya kosele ndoto yango te satan mpe ayibaka bandoto soki mpe bayibi yango okoyelamuka moyen mpe osele eloko eza te bon epekaka ndenge wana satan azwi yo alors il faut sikoyo kosambela priere na biso intention na biso ya liboso ezali boye nzambe
afongolo bandoto oyo alotaka te olota soki mpe ozolota oretenir bamosusu balotaka na bango me baretenaka te ezali grave ezali lokola moto aloti te soki oloti me oretenir te na moto aloti te boza ndenge moko donc nzambe apesa yo bandoto nzambe vraiment apesa yo bandoto nakanisi intention oyo mutu na mutu atia loboko vraiment ndenge molimo ya nzambe atia mutu na ye na mutu bopesanga loboko tosambele nasenga nzambe apesa bino esprit ya bandoto vraiment toute votre vie dépend là bosambela comme ça nakusukisa na prière wana bosambela mutu na mutu asenga nzambe pesanga esprit ya bandoto nzambe nalotaka nzambe bayibanga bandoto te nzambe oyo mpe na kolota wana nayeba nini na kosalela yango bosambeli na kombo na yesu kristo naye liboso na yo osopande motema naloba nyonso osaleli ngai oyo nga eleki minene oh nzambe alola jésus de nazareth nzambe tala bana na yo bango oyo kosopande baye epai na yo motema nzambe tala bana na yo baye epai na yo kosenga yo bana na yo baye kosenga yo nzambe balotaka bamosusu balotaka te à travers ndoto yo nde olebisaka bango me nzambe soki bakolota te nzambe yo kolobela na bango ndenge nini sasa ipi nasengi yo nzambe alola pesa moko na kati na bango esprit ya kolota oyo akolotaka te lelo abande kolota oyo alotaka te nzambe lelo abande kolota obande koyebisa ye nzambe fongola ye bandoto fongola papa ndoto fongola mama ndoto fongola ndeko mwasi ndeko mobali fongola ye bandoto abanda kolota nzambe obanda koyebisa ye soki moto azolota te akozwa directive ndenge nini soki moto azolota te akozwa directive ndenge nini nzambe pesa moko na moko nzambe limiema pour que ayoka ndoto ayoka message oyo koyebisa ye abande kolanda directive oh jésus de nazareth soki moko azokolota me baza koyiba ye bandoto naza kopamela oyo ayaka koyiba bandoto wana na frappe d'amnésie d'aveuglement na kombo na yesu kristo moko ta akoma koyiba bandoto ya papa bandoto ya mama nzambe soki bayibi bandoto na moto aloti te baza ndenge moko naza kopekisa sasa yipi voli ya bandoto na bango na kombo na yesu kristo plan nyonso tu ya diable oyo ayaka mpo ayiba bandoto ya papa koyiba bandoto ya mama koyiba bandoto na bango nabebisa yango na kombo na yesu kristo ata motu te azwa voli ya bandoto na ye oyo nyonso to akoya mpo ayiba bandoto na frappe d'aveuglement na frappe d'amnésie na kombo na yesu kristo oh jésus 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 tala bana no bango oyo baye nzambe liboso na yo kosenga nzambe opesa bango esprit ya rêve babanda kolota oyo bakolota mpe nzambe pesa bango mpe esprit ya discernement papa na ngai kolota mpe eza malamu me bayiba eloko nini baloti bayiba message nini yo ozotindela bango na ndoto papa nasengi yo nzambe kitana moko na kati na bango pesa bango esprit ya discernement oyo nyonso to akolota ayeba ndenge nini akointerprete ndoto wana ayeba message nini otindela na ndoto mpo akokisa yango oh jésus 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 napamboli yo jésus naneteli yo jésus na rendre gloire na kombo na yo parce que moko na kati na biso nzambe nandimi ke yo opesi esprit ya bandoto nandimi ke bandele lwa banda kolota nandimi ke oyo akoya kopuna koyiba bandoto akozwa lisusu esika ya koyiba bandoto te parce que yo obateli bana na yo parce que yo oyebisi bango ke oyebisi monguna ka koki kokoma wana te yango tofrappe bango d'amnésie d'aveuglement na kombo na yo merci jésus merci l'éternel na kombo na yesu kristo sabili bongo amen ok tozo continuer sikoyo na deuxième intention tozo continuer nango ezali ya boye bandoto nyonso tu oyo nyonso tu ya mabe oyo satan aza koya nango mpona kobebisa vi na yo mpona kointroduire makambo meme na vi na yo bandoto twana toza kobebisa yango il faut kobebisa yango peut-être yo olotaki yango fandi mama pardon mama pardon papa kofanda lisusu te osi oyoki liloba ndoto eza pamba te nzambe ye azoloba ke azoya koyebisa bino mpona kodetourne yango soki okodetourne yango te soki obelili nzambe te soki ekokokisama
défi la vida ile yo ko zamba be ko ko ke zamba lingi yo te zamba ibisaki yo zamba ibisaki yo tumana bino na mkanda Amos inoko koyela yo te sak to zamba ibisona ni bosote zamba ibisaki yo zamba ko sakate no chakika te peut-être makambo zo fika lelo ezeli ndoto olotaki il y a 3 ans il y a 2 ans au bosanaki tumana kina bino urane Bukadnestar l'air dernière zo dibule ndoto ya nzete wana aibisi abi papa ndoto yo ilinge malamu tezala pona munguna nayo mais sikoyo yoka kosena ngai changer repentez-vous makambu nyoso ekokisa mate aibisa qui est bien ezali plan l'air bazo bisendenge wana il était roi mais tanya zo bisabike changer ekokisa mate mais roi yoka kité balobini na mukanda bible 12 mois après une année après ayeko sala erreur azo table na ndako naye kolobaka ça c'est Babylone que j'ai bâti par ma force zamba siliki ayeko komiseyo ba ayeko kutazamba 12 mois après lelo makambo zo bika lelo ezeli peut-être message soit qu'il y a 6 mois après une année après 10 ans avant mais au bandi ko ibate olongola kango te yango siko yebandi ko ya male mayembe lelo siko ekokisa na vie na yo bandoto nyoso tu ya mabe o ekokisa na vie na yo tuza kobela moto na nzambe etumba yango ebebisa yango na colère vie ozo mene lelo eza vie na yo te tozo mene la 3 fois troisième fois moto wana ezali Jésus ali bobele na ngai moto wana etumba bandoto nyoso tu ya ba projet nyoso ya diable na oye kokisami na oye mosusu so lotaki mais kokisami na note olotaki peut-être ekokisami dans 3 mois dans 6 mois mais yo ndengo zawana olongoli no angote ofandi na yo donc ozozela eya ekokisama na yango te avant que tu kokisama tuko toza kubibisa yango amen toza kubela moto na kati ya vie na yo okobisa nzambe moto kita na kati ya bomwe nanga bandoto nyoso tu na lota oyo ekokisama na oyo nyoso tu na lota eninge kokisama na lifuti ya mabe parce que dernière requête tukozesiko bandoto ya malamu tuko tozoloba nanu bandoto ya mabe ya malamu tokobelela yango moto te siko kaka bandoto ya mabe nzambe atinda moto etumba na kati ya vie na yo bandoto nyoso tu ya mabe oyo ekokisama nzambe abebisa yango bandoto ya mabe oyo ekokisama nzambe abebisa yango feu feu ya modèle oyo nde feu oyo eza allumette oyo eza feu tozolinga ya nyiragongo oyo opelisi moto lokola ya allumette boy feu voilà wana nyiragongo yango wana nyiragongo ya Goma sikoyo troisième fois na colère ozobona soki nazobona na colère c'est-à-dire omitalo bik ngai yo boye ata Brazzaville apaka na mona te momukeli yango ngai na komota makaka na Congo boye natikali kaka nayebaka kutu teke ata Afrique du Sud oyo ata poto ngai vie na ngai eza ndenge nini il faut vie no échanger otambola okoma osoma lopango sikoyo Satan nde asali ke ozala ndenge oza wana donc ozoprie na colère donc ozolia lino oluba nyonso to yaki na bandoto mais yo oyebaki te même Job bayebisi ma Job makambo ekomeli oyo Nzambe ayebisaki yo na ndoto mais oshakika te yango wana ekomeli yo yango wana ekomeli yo Joseph na prison ayebisi bato mibale yo oloti boye dans 3 jours bakoboma yo dans 3 jours babomaki ye te babomaki ye balobaki yo dans 3 jours okozonga epa Farao azongaki epa Farao te azongaki na ndoto donc makambo ekokisami epai na yo olotaki yango oshakika te mon peuple périt par manque de connaissance nde esala bilele mais Nzambe azali bolingo Nzambe wana azokita sikoyo kobebisa nyonso tu troisième fois na colère na makolo nyonso tu feu moto nga moto bazalaki obenganga Salomo opikolanga na salon okotisa ngai na chambre olandi ngai na chambre okuti nga netoko ozwi nga netoko omatisa nga na mbeto olandi ngai na mbeto opesi nga pongi esuki wana te olandi nga tina pongi bakoshmo baata ya butu tia ganye bandoto nanga ekomande barema
ozwanga mosika na ngolu na yo, olatisanga chemise kaka na kolu, okomisanga mosali kaka na ngolu, ata lola na kokota na ngolu yawe wo bolingo na yo Yesu na ngai yetininga na yemba lo yembo nakumba mabolongo ya motema na ngai nabwaka motole ya bibebu na ngai nafungoli robine ya masanjoli ebongo nasopa maloba mpaka malasio naloba nyonso osaleli ngai yolongisanga monguna satana oyo ezalaki mosika ekomi pembeni oyesi mpetepete nyonso ezalaki makasi okamwisanga ndenge bato bamesana kokamwaka nakobala nakosala effort te o naboti nasali effort te nakoma mosali na makasi ya nzoto te okomisanga molongi nasala effort te nyonso wana Yesu nzambe na ngai molingo na yo mpo na ngai mawa na yo mpo na ngai Yawe yoza malamu. Amen. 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 Bozo sambela malamu. Même le père zo sepela. Amwendengo bebisi misala yoswana. Bando to nyoso to deja ise salama ki ochaki na yokate. Kaka ndengo mesana wana weza na ngondoto. Deja izalaki dans le po ekokisama. Mais obebisi yango na sepeli. Zamba pe sepeli. Sikoyo ozana bando to akitoko. Oyo loti. Oyo fo ekokisama. Toza kobenda yango. Soki ya mabe eninga kokisama perde après 10 ans. Mais ya kitoko tala. Tozi bisa Nzambe. Nzambe yo za éternel. Nzambe yo ko vivre soki des milliards d'années. Ezali kutu infini d'années. Mais ngana za mutu. Ngana za na 100 ans kutu, 80 ans na ko vivre. Mais soki ndoto akitoko wana yeko kisama après 5 ans. Mais te yeko kisama ta lobi. Ezabo ete. Ngana ba ko vivre. To siko tozo belela Nzambe. Bandoto nyonso tu ya kitoko. Oyo lota eko kisama. Noki. Ezabo ete. To senga Nzambe mawa na ye. Nzamba yoka mawa. Bandoto nyonso tu ya kitoko. C'est-à-dire makambo nyonso tu basi bakangi ya kitoko na mode de esprit. Eko kisama na prata buna ye na vie na yo. Nzamba kita. Nzamba a accéléré. A appuyé sur l'accélérateur. Ce qui est ko kisama à la fin de l'année. A comme sanga talobi. Ce qui est ngana zo musala dans 2 ans. Nzambe ata juillet ou ele katena zo. Ce qui est ngana bota dans 3 ans te. Ngana ni ko bota sikoyo. Na sana libala abota. Ce qui libala ngana ina bala. Ce qui libala ngaki dans 2 ans te. 2 ans te papa. Ngana sana mikolo mikena mokili. Et ata lobi. Ezabo ete mama. Ah. To sambe le panzambe. To senga mawana ye. Wana tozo tumula maboko likolo. Ko senga Nzambe. O tumuli maboko likolo nde place azali. Nzambe ko senga lokola Moïse. Soko tumuli maboko likolo azana victoire. Maboko ikitina se bazo gagner bango. Tozo tumula maboko likolo. Ko senga grâce à Nzambe. Ko senga mawa Nzambe. Nzambe ba bénédiction na union surtout. Bandoto nyusu ya kitoko. Ekita eko kisama noki eko kisama yo ko bisa Nzambe eko kisama tana juillet awa. Okoko senga Nzambe ko kisangwa tana juillet awa eko kisama. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Yawe yoza malamu. Yawe namoni na miso bilaka na yo. Olingo na yo ponanga. Mawa na yo ponanga. Nyonso ya yo ekomi yanga. Elonga na yo ekomi yanga. Mokonzi na yo ekomi yanga. Kimia ozali ekomi
balobi mpo na ngai yo ekokabolanga na yo te ata basali makita mpo na ngai yesu yekokabolanga na yo te ata bato balobi mpo na ngai yesu na ngai yo ekokabolanga na yo te Amen. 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 Zambe na biso apambole bino. Ozobetela Yesu maboko lisusu. Je n'ai qu'un